Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, tozali bongo continuer na la cercle de lecture na biso. Lelo nde ezali mokolo tokosukisa na yango. Nasengi na Allah subhanahu wa ta'ala atya maye oyo tozali kozwa awa ezala hujja epai na biso eno ezala hujja likolo na biso, apesa biso comprehension nango, tokoka kocomprendre yango malamu et puis tokoka kotia yango na pratique insha Allahu ta'ala. Na cercle de lecture na biso lelo, tokocontinue mai oyo tobandaki na yango na kitab ya Alfiqhu Almuyassar. Tokocontinue na chapitre ya siyam, place tosukaki na yango. Mpona rappel, lobi oyo euti koleka, tozwaki mai oyo esengeli na moto ya éviter kosala yango na moment ye azali na carême, pamba te soki asali makambo wana, ezali kobebisa carême na ye. Après wana, tozwaki catégorie ya baye oyo bazali permis ya kofungola suyam na mois ya Ramadan, soit bango mpo baza maladi, soit mpo moto wana aza mobange, akomi mokolo makasi, to soit mpona moto wana asali voyage, voyage wana ezopesa ye mpasi, to soit mwasi oyo akomi na bapériode na bango. Na lelo biiznillah, tokontinue hadith na mai oyo etali soki moto asali mosala moko boye na Ramadan, est-ce mosala wana eza permis na ye na kosala yango to ezali permis te asala yango? Muallif akaboli yango mibale: ezali na mai oyo ezali permis, moto akoki kosala yango na mois ya Ramadan, tokoyeba yango biiznillah, e na makambo oyo esengeli te na motu asala yango na mois ya Ramadan. Donc ezali aéviter yango, aéviter kosala makambo wana, pamba te emema ye na nini? Na kofungolisa suyam na ye, alors que tolobaki esengeli na moto abatela carême na ye, pamba te suyam ezali pilier parmi bapilier ya Islam, eloko ya liboso. Eloko ya mibale, Ramadan, bolamu oyo Allahu subhanahu wa ta'ala atie na katikati na yango ekokani te na basanza mosusu. Donc sengeli na biso tobatela suyam, ala komisa biso mpe na suyam ya. Naam, Sheikh Isa, tafadhal. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا والمؤلف لهذا الكتاب ولشارحه والقارئه والمستمعه. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله: الباب الثالث: مستحبات الصيام ومكروهاته. وفيه مسألتان. المسألة الأولى: مستحبات الصيام. يستحب للصائم أن يراعي في صيامه الأمور التالية: 1، السحور، لقوله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. وتحقق السحور بكثير الطعام وقليله ولو بجرعة ماء. ووقت السحور ماء. ولو بجرعة ماء. ووقت السحور ما منتصف الليل إلى طلوع الفجر. من منتصف. نعم. ووقت السحور من منتصف الليل إلى طلوع الفجر. 2، تأخير السحور، لحديث زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قمنا إلى الصلاة. قلت: كم كان قدر ما بينهما؟ قال: 50 آية. 3، تعجيل الفطر. فيستحب للصائم تعجيل الفطر متى تحقق غروب الشمس. فعن سهل فتح قاف. متى تحقق غروب الشمس. فعن سهل بن سعد رضي الله عنه. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. أربعة: الإفطار على رطبات، فإن لم يجد فالتمرات، فإن تكون وترا، فإن لم يجد فعلى جرعات من ماء. لحديث أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي، فإن لم تكن رطبات فعلي تمرات، فإن لم تكن حسوات من ماء، فإن لم يجد شيئا نوى الفطر بقلبه ويكفيه ذلك. خمسة: الدعاء عند الفطر وأثناء الصيام، لقوله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا ترد دعوته: الصائم حتى يفطر، والإمام العادل، والمظلوم. ستة: الإكثار من الصدقة، وتلاوة القرآن، وتفطير الصائمين، وسائر الأعمال البر. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل. وكان أجود ما يكون. وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. فالرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. من الريح المرسلة. من الريح المرسلة. سبعة: الاجتهاد في صلاة الليل. والأموم قوله صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اقرأ من تاسع، قول إني صائم. تاسع: قال إني صائم، لمن شتمه، وذلك لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الصوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. إني امرؤ. فليقل إني امرؤ صائم. إني امرؤ. إني امرؤ صائم. حسبك. نعم، مؤلف acontinuer na chapitre الصيام na kitab ya jurisprudence simplifiée, aye na hadith to mpe na sujet ya maye oyo ezali permis na moto oyo azali na suyam asala, to mpe maye oyo ezali malamu asala na suyam. Abi esengeli na moto oyo azali kosala suyam akoka kobatela makambo oyo, to mpe akoka kosala makambo oyo. Ya liboso ezali aliaka suhur. Suhur ezali biloko oyo mokangi carême aliaka yango na katikati ya butu, avant sola ya fajr, avant heure ya fajr ekoka, biloko oyo aliaka po ete epesa ye makasi ya kokoka kosala suyam pendant journée mobimba. Ezali malamu. Prophète alobi: bolia biloko wana, pamba te biloko wana ezali na baraka, eza na bénédiction na katikati na yango, et puis yango ezali kosala différence entre biso suyam na biso bamusulman na carême ya baye oyo bazali bamusulman te, pamba te bango baliaka suhur te. Donc ezali malamu epai na yo ndeko olia biloko wana, pamba te eza na baraka, ndenge prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi. Donc ezali biloko oyo moto akolia. Biloko nini? Ça dépend eloko moto aza nango. So aza na fufu, amoni ke alia fufu, alie fufu. So amoni ke alia kwanga, alia kwanga. So amoni ke na ngonga wana akoka amela ti, amela ti. Soki akokoka kolia te, amela quand même mai, amela mai, pamba te arater baraka wana oyo eza na kati te. Tolobaki d'ailleurs kutu eza eso malamu moto alia yango, pamba te ezali kobimisa ye na divergence oyo ezali epai ya basavant, pamba te bamosusu balobi niya ya carême esengeli esalama kaka mbala moko. Donc na début osali niya mpona 30 jours. Bamosusu balobi te, il faut osalaka niya mikolo nyonso ya carême, pamba te chaque jour ya carême ezali différent na jour mosusu. Donc jour ya liboso eza différent na jour ya mibale, jour ya mibale eza différent na jour ya misato. Donc moto soki alamuki na ntango na katikati ya butu mpo alia biloko oyo, c'est sûr akotia intention ke naosala carême ya jour boye. Donc ezali kobimisa ye na nini? Na katikati ya divergence oyo ezali epai ya baulama na mai oyo etali ntango nini esengeli na moto atya niya ya carême. Ya mibale, abi esengeli na moto azelisa kolia biloko wana oyo tolobi alia na katikati ya butu, oyo babengi suhur. Donc alia yango te na ebandeli, ah, nalia na nga kaka nalala avant to naleka na oyo olamuka boye 8 heures, nasala nini, narataki yango te. Biloko oyo eyede lisusu mpona nini? Otelemisa sola ya fajr. Mpo soki olamuki par exemple 4 heures avant heure ya kosambela sola fajr ekoka, okolia, ozala na courage, ozala na makasi ya osala nini, ya osala ibada ti heure ya fajr ekoka, osambeli, après na nsima nango nde olali. Tayib, Cheikh akontinue na kitabu na ye, abi esengeli na moto oyo asali suyam na ngonga ya kofongola awelisa kosala nini? Kofongola carême na ye, awelisa kofongola carême. Azela te, aloba te te ngai fo nazela ti molili pembe ekota nyonso mokili, donc wana ekomi ba 19 heures nde afongola te. Wana ezali kokende le contraire ya sunna ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Donc soki heure ya nini ya kofongola ekoki, fongola nzela moko na bato, welisa kofongola nzela moko na bato. Donc fongola mbala moko, kolinga te o retarde kofongola carême. Et puis wana ezali kokende mpe le contraire ya sunna ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Et puis moto akofongola carême, so ndeti biso na Congo toza na barutabat te, tozali na batambre te. So oza nango, alhamdulillah, olia yango. Mais soki oza nango te, omoni ke ofongola mbala moko na mukapaka fufu, mbala moko evandi wana, alhamdulillah. Soki ozwi wana te, mela ata mai, fongola ata na mai. Et puis eloko lisusu oyo cheikh aye nango na katikati ya chapitre oyo eza très important. Moto omona asali suyam, ye eza kaka juste avandaka nzala, heure ya ofongola ekoki, ye afongoli ne carême esili, avandi, azotika kosala dua, kosenga Allahu subhanahu wa taala. Maksud ya kosala carême eza kaka te kovandaka nzala po fongoli te, eza mpe kosala effort kosenga Ala ebele. Baproblème combien toza nango? Toza na baproblème ebele. Ngonga ya kosenga Allah yango wana. Tosenga Allah subhanahu wa taala, tosenga ye na babesoin ya biso nyonso oyo toza nango. Ye nde azali capable ya kosala nini? Ya koréaliser baproblème oyo toza nango, babesoin na biso toza nango. Ye nde moto aza capable ya kosala yango. Tokosenga nani? Toza na eloko ya kosenga te. Ata tosengi moto oyo tooluka tosenga, aza capable te ya kopesa biso nyonso oyo Ala kopesa biso. Tosenga Allah subhanahu wa taala surtout na moment oyo moto aolinga fongola suyam na ye, etikali quelques minutes mpona basala zan ya maghrib. Senga Allah subhanahu wa taala, yebisa babesoin na oza nango. Kosenga dua elakisi kaka toloba na arabe te, loba na monoko nyonso oyo okoki koloba, yebisa Allah subhanahu wa taala. Te kosenga dua na islam eza te oganga bato nyonso bayokaka ke yo ozoyebisa Ala boye, ozoyebisa Ala boye te. Ala aza pene pene na yo, aoyoka yo. Lobango na se, bomba sekele, otika ngo na Allah subhanahu wa taala, yebisa ye. Komatisa voix te, oganga, obelela po ayoka o. Allah aza pene pene na biso. Cheikh akontinue na maye oyo esengeli na moto asala na Ramadan, ezali abimisa swadaka. Combien na biso tobimisaka so swadaka te? Tokoma maboko makasi. Carême ezali kotangisa yo, ezali kopesa yo bizaleli ya malamu oyo ebele otikaki, oyo operdaki yango. Osala nini? Okoka kozongela yango, okoka kozongela babizaleli wana. Nayebisi yo, bimisa kopesa aumône, kabela bato, bimisa, koma loboko pete, kozala lisusu te loboko makasi te. Et puis omultiplie kotanga Coran. Ramadan ezali sanza ya Coran, ngonga yango ya koluka, ya koyekola kotanga Coran. Yo depo kangamaka na sura moko, Ikhlas, okoka mpe kutu kotanga yango bien te. Bachere batie baassise ebele, bazotangisa bato. Luka place oyo baotangisa, olongola orgueil. Eloko mibale ezali kopekisa moto azwa connaissance: ya liboso ezali kozala mapeka likolo, orgueil, na ya mibale soni mpe ezali kopekisa moto azwa connaissance. Longola soni, longola orgueil na yo. Kotanga ata Fatiha, ozotanga iyaki na abudu wa iyaki cher, wana eza Fatiha te. Kende luka batangisa yo Fatiha, otanga yo malamu, pamba te swala na yo ekotelema te soki Fatiha na yo ezali malamu te. Sala effort ya kotanga Coran, ya koyekola Quran. Bongisa baerreur oyo ozali na yango na basura oyo otangaka ntongo, midi, pokwa. Ramadan ezoya, ezali fursa, ezali chance, possibilité ezali koyela yo na vie na yo boye. Kotika yango eleka te, profite na yango na kotanga le Quran. Soki osilisaka Coran te, profite osilisa Coran, tanga yango ata combien de fois oyo yo okoka. Kotika te journée no elekaka boye sans que yo fongola Coran. Komisa yango ezala projet na yo ya vie na yo mobimba. Kotika journée moko te eleka sauf ka yo ofongola nini? Ofongola Quran, otanga. To profite na kosala bolamu, bimisa swadaka na kotanga le Quran. Soki oza na possibilité, luka bamusulman, fongolisa bango. Yebake prophète alobi: moto oyo afongolisi motu siyam, ozali na même bolamu lokola motu wana, sans que balongola motu wana bolamu. So oza na possibilité, luka ta ndeko moko musulman aza na difficulté, surtout mpona baye oyo bakoti islam sika, mpona baye oyo famille na bango nyonso baza bamusulman, baza bakufar, pardon, mpona baye oyo lelo so asali carême, Ramadan ekoti na ndako, ekomi kaka kira ngundu, ekomi kaka makoso. Zwa ye, efongolisaka ye carême. Kosala misala nyonso ya malamu, kosala bazikr, koyoka bacours, kokangama na bashere mpo nde koprofite nango, kokende place oyo bazali kotangisa bato. Totika carême eleka biso boye te na distraction, toprofite na yango. Coran, totia yango ezala projet na biso ya vie, chaque jour otanga yango. Toyebake soki otangi lettre moko na Coran, ozwi 10 bolamu. Mpo nini olingi otika bolamu wana eleka kaka yango? Pourquoi? Allah subhanahu wa taala atieli biso basaison oyo esengeli na biso toprofite nango makasi, toprofite nango na moment toza en vie. Otangi kaka lettre moko, apesi yo 10 bolamu. Prophète aye na hadith, apesi exemple abi soki moto alobi alif lam mim, azwi 30 bolamu. Imagine soki otangi sura mobimba, otangi hizb, otangi juz, otangi Coran mobimba, oza na combien de bolamu? Combien okobima na yango na katikati ya Ramadan? To néglige makambo oyo te. Yango nde ezali sens voulu na katikati ya Ramadan. Tozalaki mosika na kosala mosala ya malamu, tozalaki mosika na Alquran. Coran ekoma kuna poussière na ndako, tokipa yango te. Moment ya kozwa Coran wana, topangusa poussière wana, tofongola, totanga yango. Totika yango te ezala juste portrait moko totia kaka na ndako te. Totia yango ekoma projet na biso, mashru ya vie na biso mobimba. Cheikh continue, alobi parmi misala lisusu ya malamu esengeli na moto asala, moto faut azala na patience. Na patience wana ezali koyebisa, ezali kotinda ye, même soki moto aye afingi yo, moto aye azolukela baproblème, kobundisa ye te. Nyonso wana ekitisa bolamu na yo kaka ya carême. Yebisa ye: ngai naza na carême, ngai naza na carême, ngai naza na carême déplacé. Ebongo sikoyo musulman oyo azali kobunda kuluna na Ramadan, subhanallah, banga Allah. So obangi Allah te na Ramadan, obanga ye so na saison? Saison oyo Allah alobi la'allakum tattaqun, mpo ete bozwa nini? Bozwa bobangi ye. Yo obangi ye nango te, obanga ye na moment nini? Quand est-ce que ozonga epai ya Allah, osenga bolimbisi, otubela na makambo na yo ozali ya mabe ozali kosala? Wallahi, occasion ya monene ezali kokomela biso. Allah akomisa biso na katikati na yango, totika yango eleka te, sauf kaka toprofite na nini? Na mai nyonso, na bolamu nyonso oyo Allah subhanahu wa ta'ala atie na katikati na yango. Naam, tafadhal sheikh. نعم، المسألة الثانية: مكروهات الصيام. يكره في حق الصائم بعض الأمور التي قد تؤدي إلى جرح صومه ونقص أجره، وهي: واحد، المبالغة في مضمضة والاستنشاق. المبالغة، فتح اللام. المبالغة في المضمضة والاستنشاق، وذلك خشية أن يذهب الماء إلى جوفه، لقوله صلى الله عليه وسلم: وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. اثنان، القبلة لمن تحرك شهوته وكان ممن لا يأمن على نفسه، فيكره للصائم أن يقبل زوجته، لأنها قد تؤدي إلى إثارة الشهوة التي تجري إلى فساد الصوم بالإمناء أو الجماع، فإن أمن على نفسه من فساد صومه فلا بأس، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل وهو صائم. قالت عائشة رضي الله عنها: وكان أملككم لأربه، أي حاجته. وكذلك عليه تجنب كل ما من شأنه إثارة شهوته وتحريكها، كإدامة النظر إلى الزوجة أو كإدامة النظر إلى نظري. كإدامة النظر إلى الزوجة أو الأمة أو التفكر في شأن الجماع، لأنه قد يؤدي إلى الإمناء أو الجماع. ثلاثة، بلع النخامة، لأن ذلك يصل إلى الجوف ويتقوى، لأن ذلك يصل إلى الجوف ويتقوى به إلى جنانب إلى جانب جانب. إلى جانب الاستقذار والضرر الذي يحصل من هذا الفعل. أربعة، ذوق الطعام لغير الحاجة محتاجا إلى ذلك، كأن يكون طباخا يحتاج لذوق ملحه وما أشباهه، فلا بأس، مع الحذر من وصول شيء من ذلك إلى حلقه. نعم، مؤلف acontinue, aleki na sujet mosusu oyo azali koloba na katikati na yango mai oyo esengeli na motu aevite kosala na Ramadan. Ya liboso, abi motu atika kotia mai ebele na monoko na moment azali kosala ablution. Moto so atie mai ebele na monoko, atiaka mai ti kota mongongo aota, atika kotia yango ebele, bien que makambo eza ebele, juste na tozala kaka na mokuse. Atika kotia yango ebele bongo, de peur que mai wana eleka ye na gorge. Donc soki atie mai ebele na monoko, atie mai wana na kati ya monoko, après abwaki, atika kosala yango ebele, surtout na moyi ya Ramadan. Pourquoi? Pamba te mai wana ekoki koleka ye na mongongo, esali nini? Ebebisi carême na ye. Donc oyo ezali eloko ya éviter, eloko oyo ekemema yo to ezali na risque ebebisa carême na yo. Esengeli na osala nini? Oyo éviter kosala yango. Ya mibale, Cheikh Rabi. Mutu kopesa mwasi na ye bise, so mutu ayebi ke soki napesi mwasi na nga bise, ekolamusa ngai ba besoin mosusu ya nzoto mpo ti tocoucher na ye, to mpe ebimisa ngai sperme, moto esengeli na ye éviter yango, pamba te so moto acoucher na mois ya Ramadan na mwasi na ye, tolobaki nini? Ebebisi carême na bango, mpe esengeli na bango basala kafara. Kafara yango ezali bafuta nanu jour wana oyo basalaki nini? Babebisaki, et puis balibérer esclave. So bazwi te, basala carême ya 2 mois eza ya kolandana. So bakokoka te, balesa 60 pauvres. Et puis eza eloko ya kopona te. Ya liboso, soki possibilité eza te, 60 jours ya kosala 2 mois wana ya kosala carême. So baza makasi, esengeli na bango basala yango. Oyo ezali eloko ya monene, esengeli na moto ya éviter. To so oyebi ke etinda yo osala nini? Obimisa sperme na yo, zala mosika na yango, éviter yango, tika, pamba te emema yo kaka na kosala nini? Na kobebisa suyam. Ou bien moto avanda koréfléchir ebele. D'ailleurs, so oyebi ke so ovandaka yo moko, bamakanisa mabe ebele eyelaka yo na motu, luka éviter yango. Olo ovandaka yo moko, bima, azala na place bato baotangisa bato. Longwa na kozala yo moko, zala esika oyo bato bazali, koéviter kokanisa ebele jusqu'à ce que esala nini? Obima sperme ti ebebise na osuya. Ndenge moko mpe na mwana mwasi, esengeli koéviter makambo wana nyonso, pamba te eyemema biso kaka na nini? Na kobebisa suya. Na motu oyo soki apesi mwasi na ye bisou, ekotinda ye te basala jima, ekolamusa besoin na ye te ya kosangana na mwasi na ye, ye eza na problème te, eza na problème te epai na ye. Eloko mosusu oyo cheikh aye nango, oyo esengeli na moto ya éviter, déjà toyoti expliquer, moto kotya mai ti na mongongo ti obimisi yango, esengeli éviter kosala yango ebele. Pourquoi? Parce que ekoki obebisela osuya. Moto mosusu mpe so asali bongo mpe akoki te, ko mpo créer kasanza. Donc eza eloko oyo esengeli na moto ya éviter. Na mokuse, eloko nyonso oyo omonaka soki osali yango ekomema yo na kosala nini? Na kobebisa carême, éviter yango. Mutu nyonso oyo oza na ye, oyebi ke moto so naza na ye akomemanga kaka soit nasala mabe moko boye, oyebisa suya, eza mosika na yango. Tobembelaki yango matoi, tobetelaki yango se te. Moto esengeli na ye mpona banani oyo esengeli na ye azala na bango na Ramadan? Moto esengeli na ye ayeba eloko nini oyo esengeli na ngai nalekisa na yango bajournée na ngai na Ramadan. Alekisa yango na makambo ezanga ntina te, alekisa yango toujours na eloko oyo ekosunga ye. Parmi maye oyo esengeli na moto ya éviter mingi lisusu, ezali komeka biloko sans utilité. Moto oyo ndeti alambaka, ndeti bana basi, akoki komeka biloko mpo ayeba mungwa to mpo ayeba sucre, et puis asala nini? Abwaka yango, soit apase mpe monoko na ye. Après avoir ye komeka, ayoki juste na lolemo na ye goût, ou bien mungwa ekoki, ou bien sucre ekoki, abwaka. So yango nasala nini? Atia mai, apase monoko na ye, mpona koéviter biloko eleka ayebebisa suya. Donc soki oyebi déjà ke nde natie bomingo ekoki, alhamdulillah, eza so na besoin ya komeka biloko te. Mais soki oza sûr te, obandi ke mungu eleka to sucre eleka makasi, na moment wana osala nini? Omeki juste na lolemo, après obwaki, so opase monoko na yo, mpona koéviter ebebisa suyam na yo. Donc na mokuse, zala mosika, tia barrière na mai nyonso oyo ezali komema yo na nini? Na kobebisa suya. Tia barrière nango. Eloko nyonso oyo oyebi, na oyo etangami awa, na oyo etangami, toyebi ke oyo so nasali yango ebebisa carême na nga, tika yango, zala mosika na yango, batela suyam na yo. Ala andimela biso suyam na biso, atya biso tozala parmi baye oyo bakobatela suyam na bango, mpe aondimela bango basuyam na bango. Na nsima yango, cheikh aleki na. Ba sujet mosusu oyo mpe eza important lisusu ya makasi ezali koconcerne kaka moto oyo asali siyam. Nam cheikh, tafaddal. وقال الشيخ رحمه الله: الباب الرابع في القضاء والصيام المستحب وما يكره ويحرم من الصيام، وفيه مسائل. المسألة الأولى: قضاء الصيام. إذا أفطر المسلم يوما من رمضان بغير عذر وجب عليه أن يتوب إلى الله ويستغفره، لأن ذلك جرم عظيم ومنكر كبير، ويجب عليه مع التوبة والاستغفار القضاء بقدر ما أفطر بعد رمضان. ووجوب القضاء هنا على الفور على الصحيح من أقوال أهل العلم، لأنه غير مرخص له في الفطر، والأصل أن يؤديه في وقته. أما إذا أفطر بعذر كحيض أو نفاس أو مرض أو سفر أو نعم، كحيض أو نفاس أو مرض أو سفر أو غير ذلك من أو مرض أو سفر أو غير ذلك من الأعذار المبيحة للفطر، فإنه يجب عليه القضاء، غير أنه لا يجب على الفور بل على التراخي إلى رمضان الآخر، لكن يندب له، ويستحب التعجيل بالقضاء لأن فيه إسراعا في إبراء الذمة، ولأنه أحوط للعبد، فقد يطرأ له ما يمنعه من الصيام كالمرض ونحوه. من الصوم كمرض ونحوه. من الصوم كمرض ونحوه. فإن أخره حتى رمضان الثاني وكان له عذر. أخره. نعم، فإن أخره حتى رمضان الثاني وكان له عذر في تأخيره كأن استمر عذره فعليه القضاء بعد رمضان الثاني. أما إن أخاه إلى رمضان الثاني بغير عذر فعليه مع القضاء إطعام المسكين على كل يوم، ولا يشترط في القضاء تتابع، بل يصح متتابعا ومتفرقا، لقوله تعالى: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. فلم يشترط سبحانه في هذه الأيام التتبع، ولو كان شرطا لبينه سبحانه وتعالى. لا بينه. فلم يشترط سبحانه في هذه الأيام التتابع، ولو كان شرطا لبينه سبحانه وتعالى. نعم. المسألة حسبك حسبك. Cheikh acontinue na kitab, aye na sujet oyo ezali koconcerne mutu oyo asili kofongola carême na ye na mois ya Ramadan. So moto afongoli siyam na mois ya Ramadan sans cause, ayeba ete ye asili kosala lisumu ya monene, esengeli na ye asenga bolimbisi epa Allah subhanahu wa ta'ala mpe asala tubela ke ya kozongela yango lisusu te, parce que ye asili kokende le contraire ya mobeko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Et puis kosengela na ye afuta yango, afuta jour wana oyo abebisaki na Ramadan après Ramadan kosila. Kasi moto oyo afongoli carême na udhr, na raison oyo eza valable, neti na maladie, abeli na Ramadan, ou soit amoni bapériode na ye oyo ezali koconcerne bana basi, ye ekosengela na ye afuta yango. Soki Ramadan esili, akofuta mikolo oyo ye afongolaki na katikati na yango. Kasi moto oyo atikaki suyam ya année passée. Ti carême oyo ezali koya ekuti sanki afuta ba jour oyo atikaki akangaki te, carême passé akangaki te. Soki eloko oyo empêche ti Ramadan mosusu oyo okuta ye eza raison oyo ezali valable, ndeti motu kobela, maladi wana ekontinue na ye ti Ramadan mosusu ekuti ye, ye akofuta mikolo ya Ramadan wana oyo elekaki. Après Ramadan ekuti ye, soki akomi ya bonne santé. Mais soki atikaki mikolo ya Ramadan oyo eleki ya année passée, ti Ramadan mosusu oyo ekuta ye sans raison valable, atiki na ye kaka, avandi na ye, cheikh awa aye na maloba oyo ezali raje ke soki Ramadan ekuta esili, akofuta mikolo ya Ramadan wana mpe azolesa motu afuta jour wana. So atikaki 3 jours, atikali na Ramadan wana oyo mosusu ekuti ye, akangi yango, esili. Après wana oyo ekuti esili, fo afuta mikolo wana olesa motu. Oyo nde maloba raja oyo cheikh aye nango na katikati ya sujet oyo. Et puis motu kofuta siyam ezali moto afuta yango na lombango mpo ete alongwa na problème wana, alongwa na charge wana. Eza mpe permis nazelisa, azelisa na ye malembe, asali so 3 jours, asali lelo, azeli, après un mois asali mosusu, après un mois asali mosusu, tout comme mpa koki kolandisa yango. Kolandisa eza plus meilleur. Pourquoi? Ozali kolongwa directement na charge wana, na problème wana, mpo oyebi te, yo ozali na assurance te ke ozala nzoto makasi na mwa oyo ezali koya to na mikolo oyo ezali koya. Iqra, Cheikh Isa. يحرم صوم يومي العيدين، لحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الفطر والنحر. To na sujet oyo tozwa moko ezali koconcerne mingi sanza ya Ramadan, ezali interdiction ya moto asala carême mokolo ya Idi, mokolo oyo ya fête, mokolo oyo Ramadan ezali kosila, pamba te prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam apekisi yango, ni Idi ya Ramadan, ni Id ya nini, ya Hajj. Ezali interdit na motu asala siyam mikolo wana. Na oyo nde ezali maye oyo tozwa ezali koconcerne mingi siyam ya Ramadan. Inshallah oleka na bab khamis na i'tikaf na. نعم، وقال المؤلف رحمه الله في الاعتكاف وفيه مسائل. المسألة الأولى: تعريف الاعتكاف وحكمه. واحد: تعريفه. الاعتكاف في اللغة لزوم الشيء وحسب النفس عليه، وفي الشرع وحبس النفس، حبس النفس. وحبس النفس عليه، وفي الشرع لزوم المسلم المميز مسجدا لطاعة الله عز وجل. حكمه: وهو سنة وقربة إلى الله تعالى، لقوله عز وجل: أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وهذه الآية دليل على المشروعية حتى في الأمم السابقة، وقوله تعالى: ولا تبشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله، نعم، حتى توفاه الله. وأجمع المسلمون على مشروعيته وأنه سنة. نعم، Cheikh acontinue na kitab ya siyam, aye na sujet ya mai oyo etali i'tikaf, aye na définition nango: musulman kovanda na mosquée, avandi te mpona eloko mosusu, mpona kaka apusana pembeni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jugement nango to mpe mobeko nango eza sunna. E prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam abandaki kosala yango soki Ramadan etikali 10 derniers jours, bayaki kovanda kaka na mosquée ti. Jour ya nini? Jour ya Eid nde abimi. Abandaki kovanda wana mpona kosala zikr, mpona kotanga Alquran, mpona kosala misala nyonso ya malamu, mpona kopusana pembeni ya Allahu subhanahu wa ta'ala, mpe mpona koluka Laylatul Qadr, nuit ya destin. Oyo eza sunna, totiki yango, tokomi mosika na yango. Combien na biso tosala i'tikaf na mosquée? Combien tozo préférer kolala na ndako, alors que prophète azalaki, soki etikali 10 jours wana ekomi, alamusi famille na ye, amultiplier lisusu adoration, ibada, mpona kokutana na jour wana, na nuit wana, nuit ya destin? Biso totiki yango, tosala yango lisusu te. Ndeni tolingi Ala sunga biso na baproblème tozali na yango na biso, tozali kotika sunna ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Est ce que biso tolingi prophète ya solo? Tokomi so toyoki sunna, ah, elakisi tika sunna epa na biso bakino, elakisi sundola. Wana ezali bolingo ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam? So bolingi Allahu subhanahu wa ta'ala linga bino, esengeli na bino bosala nini? Bolanda prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo lobi nalingi mutu, parce que lelo so totuni mutu nyonso, ah, est ce que olingaka prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ayebisa: oui, nalingi ye. Mais est ce que moto oyo alingi moto alandaka ye te na makambo oyo azali kosala? Tozali komona joueur akokata marque ya suki moko boye, loko olingaka ye mpo kati marque ya suki wana, olandi ye. Musicien olata eloko moko boye, kobenga mpe lokwa nalingaka ye mpo naluka nalata yango. Aoloba baterme moko boye, yo mpe loko olingaka ye mpo komi koutiliser baterme wana na langage na yo, komi oloba yango. Pourquoi? Parce que olingi ye. Mais yo ozoloba olingi prophète Mohammed sallallahu alaihi wasallam, kasi ozali kosala te eloko moko te oyo atindi yo nango, ata eloko moko te oyo abaki osala, ni kosambela likolo ya prophète Mohammed sallallahu alaihi wasallam, alors que prophète abi tomultiplier kosala baswala epai na ye mokolo ya juma na butu ya juma. Tosundola yango, tosala yango. Combien na biso awa basalaka solat na bino na journée? Combien? Sunna, ah, sundola wana eza nango sunna, négligé na o. Donc sunna epai na biso tozongo ekoma négligence. Boni tolinga Allah subhanahu wa ta'ala alinga biso, alors que biso tosundola toma na ye, alors que Ala aloba: yebisa bango, soki bolingi Allah subhanahu wa ta'ala alinga bino, bosala nini? Fattabi'uni yuhibbukum Allah, bolanda ngai, Ala olinga bino. Ta yango ya kokolisa bolingo ya kolinga prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kosala nini? Na kosala mai oyo atindi biso, na kosala mai oyo asalaki. I'tikaf tosundola, tobosana yango kutu, illa mai oyo ya moke nde bazali kosala yango. Ezali sunna, prophète abayaki kosala yango. Soki Ramadan ekomi na suka, bayaki kokota na mosquée, kovanda na mosquée mpona kobeta masolo te, mpona kosolola na bato te, mpona kotonga bato te, mpona ozela te swadaka ye na mosquée, nani aye na swadaka, nani aye na swadaka te. Abaki kosala kaka mpona eloko moko, qurba, kopusana pembeni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tala niveau prophète oyo Ala alimbisa ye deya na masumu na ye nyonso, oyo Ala azokitela ye baange bazotangisa ye, oyo Allah subhanahu wa ta'ala amatisi ti likolo mpo akende kozwa baswala, oyo azali ntoma ya suka ya baprophète nyonso Ala atindi na mokili. Ye azali kokota na mosquée mpona osenga Allah subhanahu wa ta'ala, alors que aza déjà na baassurance nyonso ya makambo nyonso. Bazali kopusana pembeni ya Allah, kosenga ye ebele. Ebongo ye moto ozali kosala masumu depuis ntongo ti poko, ozosalaka masumu, oza ta na assurance ya eloko te, oza na baproblème ebele, osundoli sunna, osundoli kopusana pembeni ya Allah subhanahu wa ta'ala, okomisi maloba prophète ekomi léger. Soki prophète abia eza nango sunna, sundola. Tobanga Allah subhanahu wa ta'ala. Mwango yango ezali kokomela biso, topusana pembeni ya Allah subhanahu wa ta'ala, tosala kopesa prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam esika na ye, makana na ye oyo Allah tie ye, totya yango nango. Topusana pembeni ya sunna, tomesana kosala sunna ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Solo elakisi te eza makambo makasi te. Solo elakisi te ke sundola to betango kara te. Topusana na bolingo ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tolinga ye, tolinga ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kosala maye oyo atindi, na kozala mosika na makambo oyo ayebisi biso botika yango, na kosala makambo oyo abayaki kosala yango. Nde bolingo na biso ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ezalaka obligatoire te, sauf ka soki moto ayebisi ala so opesi ngai eloko tel na ovanda na mosquée pendant tant de jours mpo na yo. Ah, à ce moment ekomi obligatoire epai na yo soki ozwi eloko wana oyebisaki ana. Mais soki osalaki bongo te, eza sunna. Na moment nyonso omoni kokota na mosquée, ovanda mpo na Allah subhanahu wa taala, okoti, ovandi mpo na ye. Prophète abayaki kosala yango na suka ya Ramadan, soki etikali 10 jours. Totya déjà intention ke inchallah na Ramadan oyo nao nasala yango te na vie na ngai, nakota mosquée, navanda pendant quelques jours mpo na Allah. Moment yango, pourquoi ozotika yango? Profite kokota na mosquée, ovanda mpona kosenga Allah, mpona kopusana pembeni na ye. Allah atya biso parmi baye oyo bakozwa sunna ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na esika nango, ndenge Allah subhanahu wa taala atia yango na religion na biso. Oyo ezali sunna ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tosimba yango. Soki tosala yango te, Ramadan ezali koya, oza na possibilité, sala yango, pusana pembeni ya Allah subhanahu wa taala. Awa nde tosukisi bacercle ya lecture na biso oyo ezalaki organisé na Fondation Mika mpona kotangisa biso mwa quelques sujets na mai oyo etali Ramadan. Vraiment nazoconseille na bino koyoka yango na kolanda yango. Nasengi na Allahu subhanahu wa taala asala ete mai oyo nyonso to tozwi awa ezala bénéfique epai na biso. Baye nyonso oyo basali effort mpo ete bakomisela biso mai oyo, alafuta bango, akomisa biso na Ramadan mpe apesa biso makasi ya kosala ibada ndenge esengeli, ya kozala mosika na mai nyonso ekobebisela biso carême na biso, na mai nyonso oyo ekodiminuer bolamu ya carême na biso. Basujet mosusu oyo tolobeli awa te, biiznillah tokolobela yango na bacours mosusu to na baémission mosusu, neti makambo oyo etali zaka, ndeni moto akobimisa yango. Tokolobela yango insha Allahu taala na baémission mosusu. Ala apesa biso nyonso ya malamu tozali kosenga epai na ye butu na moi, apesa biso yango, alimbisa baoyo ya Islam, atya lumière na katikati ya batombe na bango. Liwa ekuta biso te, sauf ka tozala baye oyo tondimi na Allah mpe na ntoma na ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha wallahu taala a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.